okoki kovivre na mokili sans korealize baprojet nyonso oza na yango to sans penza kozala un bon gérant na bino une bonne gérante to sans vraiment réussir avec succès pe obandi koluka bandoki partout nana sala yo boyo obandi koakize bato nyonso na bato kutu bakanisaka na bango likambo epa na yo te bakokoma baennemi na yo parce que souffrance na yo eleki ozomona yango tolobaki ke tomeka kotala lelo likambo oyo bible ezolobaki Abraham apesaka dime pa Melchisedek alors que Abraham était moto abota Isaac pardonne abota Levi te mwana Abraham aboti Isaac Isaac aboti Jacob ekobota Levi veut dire kokololo mais Bible ezolobake kokololo yo apambulama azana droit ya kolia badime parce que tango Abraham apesaki dime yazalaki na mokongo tata na ye alors que tango na Abraham abotaki nano même Isaac te tango apesaka dime mwana bazaki na basterile na mwasi na mais Bible elobi ke tango apesaka dime wana Levi azalaki na mokongo tata na donc place wana tolobaki na moto asalaka moto aza na conscience moto azalaka na souci ya la vie na ye moto alukaka mpenzanga pourquoi pase na ngai ezosila te pourquoi misère na ngai ezosila te pourquoi makambo ekwelaka ngai il faut mpenza aboma nzoto mpona comprendre vérité oyo mpe adécouvrir pourquoi situation wana lelo ozotante bafere ozotante baprojet libala voyage kelasi makambo ebele bakomerce mikembi kozosala moza kose retrouve ka quelque part na badéception na banon accomplissement oza komituna me mabengi ninga na sala ntango ozotala bato bazolangwa na babare bazosala kendumba olioki kuna ndongole semo oyoki kuna sale boye obandi koloba bango kutu bato na masumu bazopambola mabenga nazopambola matepo na nini nzoka nde pase na yo racine na yo eza kotelemela nyonso oyo ozosala ya malamu e toyekolaki na basilabisi moko na comment vaincre la pauvreté tolobaki keza na bakri moko ya molimo ebetaka na moto aza na balien soki alinga pambolama to soki alinga azwa eloko ya malamu tobenga mpona banda ya kri moko totanga kango okosala na yo bien soki oza no na projet malamu te oza no lepambolo ezoya te kri wana ekobeta nango te oza no na kimia mais soki komi kaka metali okomi à la veille ya la percée to pambolami soki kri wana kaka ebeti bamadiction nyonso ya famille na yo etelemi baennemi na yo nyonso batelemi bayebi ke kuna alinga pambolama to kuna apambolami baye mpona kokombattre bendiction na yo wana ti soki badevore yango bazongi na bango kali donc ntango oza nona eloko ya malunga te oza nona promese ya malunga te oza nona rendez-vous malunga te baesprit wana ebanda nango pose yango monaka soki parfois soki lipambolo eza nango te meme omelaka masango ozalaka nona susi ya masanga te ozalaka nona susi ya makaya te ozalaka nona susi ya babali te ozalaka nona susi ya mibali te basi te ovandi na yo pose mais soki kaka lipambolo elingi ya to eye makanisi ozalaka nango te baposa ozalaka nango te bamaladi obelaka te etomboki okoka mpe koresiste na yango te soki baresir mission na bao batiki yo kao makanisi na ya bomutu ezongi yango wana ozalaka mokolo nyonso koya na eglize nzambe limbisa ngai
kaka mikolo nyonso Nzambe yokelaka mawa me ozaka noso na losambo mosa malunga to kosala po okoyaka noka chaque jour okabwanaka noka na Nzambe chaque jour osalaka noka baerere na vie chaque jour mokolo moko te okota na église pe Nzambe merci oza malamu batelinga naza sirke na sana na eloko te akilama Yesu pe tulankaka me naza na ordre Nzambe Molimo Santo ngai oyo naza déjà prêt naza déjà rempli naza déjà na puissance na yo malaboko na banda kwa adorer Nzambe pe gloire à Nzambe bandi ko se manifester rien parce que tout est contrôlé na monde wana ya ténèbres oyo ya passé na yo na notre état yango te. Alors traiter avec le passé tolobaki ABC et tokomaki yango et tolobaki question oyo ya barein ezali affaire sérieuse. Les gens se retrouvent en train de faire ce qu'ils ne pensaient pas faire ou en train de vivre ce qu'ils n'attendaient pas. Okomono bandi kosala makambo kanisa teke na kosala boy. Okoto bandi ko vivre bebenema moko, bata moko, ba période moko, osatanda teke oko vivre koleka na betape wana, to koleka na ba situation wana. Tango bandi komona bato mosusu na ba situation wana, obande koloba na ko sambela makambo bwezo yelo ifo sambela. Mais pour comprendre te ko kabone na Nzambe te me makambo bande ko pesa na bato conseil okomi ko vivre na makambo wana et bozo ye bate siko langage no ko tenir devant bato wana parce que yo bande ko conseiller baninga siko yo moko comme victime na makambo wana siko ko loba na bone ne osambela mais yo sambela ka déjà siko conseil no ko pesa umona ka mutu azangi mayele azotala Nzambe na sali nini Nzambe pourquoi makambo boyezo yelanga or que ça passe na yo au traitant ko malamu te. Alors tango kotuna pe bandeko na yo kana mona na kama kabwana te kana bali la de wana te kana de na bala makabo na zana kote o te e patro kana tanga na kapi kana bela na kailo wana te de ke bande ko bazuru bali kama makabo na zoro bangana hivi na ngaya kote yi na kati ubali botuna ta musuba de ko buta mana bango ubali botuna parfa banane me bazo ye bisoke bango makabo na bamuna ya kote kuela bangoti e yela bangoti. Donc vous comprendre que makambo de yakaka epa na yo passé na yo et ceux qui bandeko baza ko confirmer yango donc eza na famille mobimba donc eza kaka passé na yo moko teme na libota na yo eza la base ya makambo na zo monde nde yango ezo tokisa ba Christ bebele o baza na foi te abandonné ne ko sambela po na sambele bening mosa ko ye biso na l'équipe ba délivrance mingi na yo kipe mateya mingi na lembi nanga or que tout ya maki awake likambo ekoma ka échec soki wa abandonné. Amen. Mais soko abandonné te ti un jour okozwa solution finale na vie ko zala kana bitidi ko abandonné bitu bate ko abandonné likambo te comme ça ka likambo te na suka ya monde échec ko changer en victoire soki ozokomati na suka. Mais soki yo ozaka likabuka buke wa osili ko abandonné likabuka buke osili ko abandonné okozalaka mutu ba échec na ba déception dans la vie. Est-ce que na lobeli moto moko awa tika tenza basunga boyo kape kota na mitema na bongo. Il faut faire des recherches dans tous les domaines de ta vie. Faut contrôler le domaine nyonja binayo. Bato muso azalaka na lokola resisa voyage te asuka kana kotala ka pourquoi voyage
yuko na silisa class te asengiwa na te wana tomona ka échec ezana vina yo ezana ngo signe elembo lokola moto azobela soka sali fièvre ezatike kombo malade ezabeli eza fièvre mais eza signe ya malade azobela aza malade ezosala ba fièvre tango ke na hôpital bakotinda yo soit na labo soit na radio pour approfondir l'examen bakomona ezalaki malaria ezalaki typhoïde ezalaki maladie songolo bakopesa kaka premier soin pour kokalme fièvre mais munga kayebiki na batraité yo te diminuer ka fièvre na kwa sala recherche tobela nini ndenge pesa na domaine ya molimo tango zomona par exemple libana butu tango zomona parfois ozolala te tango zomona parfois ozobota te tango zomona parfois ozoswa mosala maluka te makambo nezosimba te lingeloba te ke kaka domaine wana eprovoke nyonso te kozala makambo epele bombala nango na vi na yo wana eza nango elembo kila quelque chose qui ne va pas dans ta vie. Et il y a des malédictions associées qu'il faut briser, sinon tu n'iras pas loin. Et ça, la malédiction, la malédiction associée, c'est-à-dire oza yo mokote mais okutana na motu pe azana ba malédiction na ye bosangana bino mibale batabila mabe osasocier na bilakele mabe ya moto na osasocier na badembo ya motu wana osasocier na molili ya motu wana sikolokola bosasocier na ye yo pepi na ye ekomi kaka ténèbre. Eloko moko elekaka na domaine ya molimo soki mwasi na mobali bokutani nzoto sikoyo soki mobali wana azalaki na famille ya malamu bazalaki na bongo na balien te pasene be akolane malamu azale na ba malédiction te azale na balien te azale na bademo te tango okuta na mwasi oyo azana bilakile mabe azana balie ya mabe basasocier siko mwasi bakaboli ndambo parce que mwasi na mobali soko sangani bokomi motu moko soki mwasi wana azalaki na kamwa 300 malédiction eto bademo na ye mobali azalaki na kamwa 10 na ye komi 310 siko tango bokosangana na nzoto moto na moto azwi 155 siko moto azalaki na 300 demo tango bakateli ye ndambo 50% atikali na 155 akosepela na zi mobali moko ya mapamboli mpenza depuis naza na mobali wana banzela nange efungwami antuka makambo nange ekomi bien vraiment mobali wana antuka aza lipamboli mponanga mais mpona mobali oyo azalaki na kamwa dilie na ye wana didie demone wana di sorte ya malédiction na tango akomi na 155 akoloba mwasi wana aza ndoki bato mosusu bazoloba bafamille kokabona na mwasi wana yo kola ndenge wana ti depozo mwasi wana vi na yo ebeba toyoka yango mpe toyoka yango te ebele omona bandeko bazie biso yo mobali wana okoki kozwa yo mwasi wana ozwi depo kokoma na mwasi wana vi na yo ebeba wana yoko na mwana bato azali na likambo te lokolo oza na yo yuma na molimo ozokotela mwana mwasi wana tozokotela mobali wana mozoyeba te kende esika okende kozala association ya bamalédiction na bademo omona mobali azolanda yo kaka po amoni ke depo azwa ye odimi na ye mokumba akoma libre to mwasi azokangama no kaka po ayebi ke yo nde moto kolongola ye charge oyo azalaki nango eza kokute mingi likolo na ye nde esika mpasi ya bato ebele ezalaka sikosoka yebi nde makambo ya molimo te akosufrir na yango vi na ye mobimba
akoki pe ko échouer na vie, akoki pe ko kufa, akoki pe ko rater yote ya vie na ye. Il y a encore ce qu'on appelle être sous l'emprise d'un péché caché ou ami. Être sous l'emprise d'un péché caché ou ami. Donc, au sambe la ganayo, au sambe la ganon sambe, mais au sambe la sumu mokwe bombana, au confessa yangote, to okuga kotika yangote, koma lokola camarade na yo. Ndenge tumona kaba chrétien belé so kaba ndiko sambe la même comme ça na zambe tamsu. Akomi ko change na mena kama dina ona shana mena ka vin. Donc posa ya masange zala kana ye melokola ba ye paka sambe la ka akoma ko utiliser masanga ne ko tia na ba gigos masanga ne ko tia na vin masanga ne ko tia na mantina kaka kwa mena masanga na beba to ba comprendre kana bango te donc ça péché caché et ami azo kwa kotika yango ti. Si qu'on péché caché to amiwana, eza n'impact na vie na ye. Pour ezo fungola ye porte. Eza kope invitation na ba démon to na malédiction parce que le salut du péché c'est la mort. Non. Mingi bakanisa kanisumo ezalaka ekoboti. Et comme vous avez basala kana bango bezate be sala maka facilement mais ma soumouze bili muta sala ka chaque jour azwanga ndamoko akende komelela masanga azwanga ndamoko akende komelela diam azwanga ndamoko akakarte moko akende kosalela biyenga na yo na batu bayembe na bango. C'est un péché caché. Ami. C'est que ça a toujours l'impact. L'impact du passé sur la grandeur spirituelle est même plus profond. L'impact du passé sur la grandeur spirituelle et en moto. Et ça a un impact makas. Et ça n'a pas tout ce que je azana pe évangéliste makas, azana pe pasteur monen, azana pe apôtre, azana pe ancien, azana pe boyenza mais pas utilisé. Mais maintenant passé na yé, passé à génération na yé, et ça pour ça impact beaucoup makas na molimo ke. Ako banda ko gêner ko konta ba retraite ko salani mazo ko influencer te azo ko kola te na molimo azo ko fungwa mate na molimo grandeur spirituelle zo yena yeti ako sala ba kole théologique tangi penza bien aye ko le makambo ebele avandi pembe na muto azana onction azana ba grâce. Mais il y a ce à cause de passé na ye spirituel. Et ça n'impacte les couleurs inaïe. Et quand on parle du passé, tout ça le alignement nion soit un schéma wana. Faut que traiter dire na schéma wana. Que ça na blague de ce que ça na posa comme en ton vie. Et ça na molimo, et ça na mosu. Yango lelo zomona moto lipambo lya ngoyo ya kofi. Batu bakome kolela moto anyokoma aluka pina ye azwa telelo ye kozwa pina ya kofi na ya tikali kobeli bisamote moto anyokoma pona kobokola bana na ye bana balingi bapambula mai ya kofi. Donc c'est pas de wana ya passé na ye réclamer et tant que yo kuti au monde na histoire wana ezana famille na yo moto asili sa classe peut-être l'université abandi mobia liga banda musala toi liga sala example de tobia liga bana kufi moto azaleka liga resurvi maladie akomi inapte akomi boye atika liko sala na yango
ozomona na kati na famille na yo bato bazaloba français bien me baza na misala te basalaka te e aza incapable mpe moto wana na français na ye aluka te mosala ya moke avandaka ndenge wana azokoma komona ngo normal. C'est-à-dire que passé wana passé réclama ye etango ozotala passé wana kotala kaka babandaka kotala passé na yo moko depo ya na mokili oyo makambo nini yo sala bisika nini yo kota mabulu nini otimola na vi na yo ténèbre nini yo invita na vi na yo baacte oposa oyo bandeko ebenga yakini basakanaka nga te. Mwana moko alobaka wangama boboni kaka oye naza mwana moke me makambo nga nasala na biso soki mama nanga na papa nanga bayoki yango bakoboyaka bakolinganga lisusu te ebisika bakenda succès eza nango te po abomba makambo wana motema na ye atubela yango ti omona ye amona yango lokola honneur pase na yo ekondana ye ti lelo meme toyokaka bana libanda mpona ya cotisation kopesa bafaire part ozomona kozobala mobali moko aza na baproblème po abala yo azopesa bafaire part me bobandi mpe kogene bino na ye mpona bafaire part wana nzambe tata nazobondela nazobala mobali mpenza aza na mpasi mpenza kokozwa ndongwa libala te azopesa bafaire part tika tosanganaka na misère oyo kolia mpe soki tokozala na bafaire part kobota mpe na maternité bafaire part makambo nyonso peut-être tokovivre na bafaire part l'essentiel kaka sango etamboli mboka ke tobalani. C'est ça que vous dites directement. Comment la jeune financière chez biso mobali azina kobala nga na bafaire part et puis ngana te misikoza bololo ya mwasi ozomona lezeke moto ozobala aza incapable moto ozobala yo aza na bamoyen te. C'est drôle bafille na biso kino oyo bazalaka aveugle trop na mbongo ekuta na bandoki na mbongo ekuta na bato bakoloba ye mpe akobala ni kaka ata aza serviteur d'église bazoyima bato bazopesa yango ntango bokobala bokozalaka na baproblème lobelebele bana wana epanzani bokomi koluka ndoki nani zika bambongo wana bozwaka bafere bana na basalaka eske bokontrola état d'âme ya mbongo eza drôle na bato oyo bayebi makambo ya molimo te yango wana balobake kosaka boyebi eza ndeko ya liwa eza ndeko ya liwa te eza mpenza liwa ya mobimba soki ozangi boyebi oza mpenza kokufa okosala makambo moko ya mawa mpe ya soni. Donc siko moto wana po aza na grandeur spirituelle aza na difficulté po pase na ye origine na ye eza na bato mosusu banda famille na papa na bino ebanda banda famille ya mama na bino ebanda nano boyoka lisolo ya mutu asambelaka ya solo te to aza pasteur ya solo apôtre abangaka nzambe to évangéliste abanga nzambe bato base proclama bapasteur na famille na bino to na famille ya papa to ya famille ya mama to na famille ya mobali no to ya mwasi na yo soki aye na ndako otieli ye wiski atobela na biso boni eske balandana partout namela te naza mpe moto ameli na ye bolingi bokota na bara akoti na ye me asambelaka na ye aza ancien na église aza pasteur me bokotaka na bino bosalaka ya bino bapantire na ye yo moko yebiki bato basambelaka na famille na baza bapantire abini papa mobali na natika basemeke wana baza bokuta tala mpe bato bazolanda bango me tala ndenge bazali bokotali famille na bino oyoka lisolo mpenza ya mosala ya nzambe ya solo te otali bango kosambela bapara na yo komboka kosambela me baza likolo bamikotisa mpe baza kaka likolo lere ndenge wana
c'est-à-dire que profondément impact passé wana yako sana na basala nzambe lokuta yako sana na ba chrétien lokuta et ko influencer yo ata lelo mipesi mais soki on traité dire na yango te yo koko yaka kako kweya fwana yo besili ozongi lisusi na kati na famille na bino bazolakisa ke oyo azalaka mosali ya nzambe monene ndenge papa nanga molimo atindanga mission ntango nakendaka mpani na bakongo naluka noko na ye noko wana balobi ntango lolimo santo ekitelaki ye azosekosa bibebe donc ebembe bomolika moto akufi sur place bokimi mbangu epa na ye bato balekuta mipana mipaya soki aye kaka alobi kaka molimo neza nango pembeni ntango kosambelanga moto aseko azalaki grave grand prophète mais akweya na bopete nyonso akoma grand soulard. Donc soki moto asali masanga ya bakoko na mboka wana soko linge tambola invité yeke na sali masanga na ngana yateka yaka soki ya bandi wana batenoso bazotala azi premier verre deuxième verre troisième abendi kiti ya bandi bali masanga ya sola wana basola nyonso masanga ndoko ya somba kalizo te akoma tester soki aye wana te bakoto basanga ne botambola te venir eza na moma masanga maluka te mais azalaki prophète monene. Pourquoi? Parce papa na yebe azalaka prophète mais suka na bo tikaki neki prophète akufa na yeno kona kupaka parce réclamaka bato soko traité yango dire te eza na bato mosusu tobotami na bafamille soki otali oke na ndako ya noko na bino otali bafoto na ye ntango babalanaka oke na ndako ya grand frère na ye oke na ndako papa leki papa kulu tokuti bafoto ndenge na ere wana ye azalaka na velo na fono na ere wana ye azalaka na vewe na ere wana ye azalaka boye mozotala vi na ye siko ozondima teke ye wana ozotala foto ya mama no na papa no na mir ndenge babalanaka utali bango ondire bachange bango. C'est-à-dire que yo soko traité passé wana ti okosuka pendenge wana eko réclamer yo frères et sœurs. Traité passé eza vraiment secret monene pona biso ba chrétien. Oyoka lisolo papa nozalaka ndoki papa nozalaka na bakisi papa nozalaka na magie papa nozalaka nganga papa nozalaka boye mama nozalaka boye mais histoire c'est tambola iyo somona wana légère tabu sope papa na bina bobeto lesolo ke yo so sambela biso to sambela ko lekayo ayebisa ko likabwa lobwa ngana sambela ko lekayo c'est-à-dire que yé pasala kina foi à Jésus. Mais ntango date kokaki wana ba réclamer ye azonga ndenge pe yo kozala réclamer soki date wana ekoki okoabandone pe foi wana soko travailler sur le passé wana te eza na bato ebele ntango ozotala histoire ya mama no na papa na yo ozokomitala ndenge ozomarche makambo na yo ozomona ke basigne ya papa no ezolanda yo basigne ya mama no ezolanda yo ezosala makambo ozomona papa no mpe kandenge wana mama no mpe kandenge wana c'est-à-dire nano traité sur le passé wana te ata ozoganga lelo kate na yesu mais un jour okose retrouve boye nakenda mwanda nakutana na bagrand évangéliste bautaki yeni bakenda bakampane kuna bapaster bakenda baséminaire kuna oyo azalaki évangéliste monene oyo na plage kuna koma ambiance asala bare na ye oyo ayaka koteya sako malamu awa ateyaka bato bakampane bato babongwanaka me tala asala bare awa bataka ye tala asala boye etango na mike kosolana de paster wana de évangéliste wana
bazwi batendenge ni bakoma kutubasi ukasoni po balobananga o yo pesoko umele wa keba na yosoka bo no kikini sino to komona awa biso petos ningisa kamboka oyo metambo na bande ko tuna histoire na bako ba treta déjà na passé na bako. Donc il faut faire attention. Les gens sont pas des ongenga ou azongenga, yo moi c'est azongenga. Mais ceux qui vont traiter passé na yete akoya kolongola pe lumière wana kacheno kwa futa wana kachena yo. Okomika kademo na bengewa. Il faut que traiter passé et ça été ya moko très important ya ko négliger te na vie na biso ba chrétien. Et si vous écoutez ce qu'on a mwasi to na mobali ayebi na ye passé na ye ayebi na ye engagement na ye na monde na bango akolinga kolanda mate ya moyote ako négliger ako peso ba raison ako peso ba excuse po ya ayebi makambo oyo ezoleka na famille na bango ayebi na ye ayokela kota musuma wa na mwana mwana mwasi bazoroba na yokela ka mobile no mawa ndenga lingaka nga na yokela ke mawa ifali to kabona na biso me ye alulinga kolenga moyibe na yebisa yezalite me na benga na kaye na sala ke banko me yalela kaka ngai itali me pasa zo mona likolo na ngai ngana za boyi ngale famille na ngeza boyi mena loba ndengeni alingi pe ko sambela te alingi pe ko yoka masura bana basala nzambe te soko yebisa basala nzambe bali ko finga na bidemo wana zana katena mtatena korege wana mwana mwasa zo yoka mawa bona mobali azolinga to sala ebele mibali to basi za bona banda ba yoke la kabiso mawa ko ba iba origine na ba memoria